Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD, mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes d'émissions et reportages. Vous aimez la qualité ? Contactez Diaspo RDC au plus 243 81 40 47 978. Je répète, plus 243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde. Balandaka émission oyo ya tobata mabana boza ebele émission tobata mabana ezali émission oyo tobata makabana tobata makabango poto solo tobata makabango poto solo la makambo etali biso moko ba mikolo makambo a chambre makambo nyonso lekaka na chambre pe mingi mingi penza makambo a sexe makambo ya rapport sexuel tosola kango mingi na kati émission ya mwana yo muto zo landa longola bana déjà parce que émission tobata mabana tolingaka te bana mike batala yango tozali ba mikolo toyebi ntina oyo tolingi te bana batala soki bana batali bakomona bachombo soki batali bamona bachombo alo tan bakomona bachombo bakomi bakotuna yo okoloba nini so batungi oloba nini ya mwana tobata mabango po bazaka makambo ebele toza na masolo na biso ya bamikolo na kati ya émission ngai wa bino oyo nazali mama israel ajoi nazalaka mama ya bana mibali nazalaka mama oyo nzambe atindela bagarson po nabongisaka bana mibali banzoto na bango ya bamibali oyo topesa yango kombo chombo topesa yango kombo chombo po tokoki mpe kosololaka na bakode moto azokomprendre te tozobalobaka chombo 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 me moto azokomprendre te baoloba nini chombo yango oyo oyo ezali chombo vivant en bonne santé 100% vivant oyo ezali chombo vivant malade ebetaka kaka un coup deuxième coup ezali difficile na chombo oyo oyo ezali chombo moko ekufa ezali mort ekotaka na vagin te ato forcé ndenge nini ata kutu ekoti na misapi oforce ango na misapi ekoti ntango ekokɔta na kati ekosala nango eloko te na mokolo ya lelo tokoyeba chombo vivant en bonne santé 100% en bonne santé mpona nini eza en bonne santé mpe chombo oyo ezali chombo malade chombo vivant malade tokoyeba pourkui le chombo oyo ezali malade mpe lelo tokoyeba mpona nini chombo oyo ezali ya kokufa chombo oyo ezali chombo moko vivant en bonne santé pourkui parce que ezali chombo moko eliaka malamu chombo oyo eliaka banzete te eza kolia biloko bankoro te ezali kolia banini te bastimulant te baproduit chimiki te ezali en bonne santé naturelle ezali chombo moko ya taille normale 19 centimètres mpe ezali kobeta baku ebele ezali kobeta baku ebele mpo eza en bonne santé ezobela te chombo oyo ezali kobela mpona nini ezali chombo moko néglige négligence ezalaki makasi oyebi mwana mobali ntango yo ozali komema chombo na nzoto esengeli oyebaka koliesaka chombo na yo esengeli oyeba kokontrole chombo malamu esengeli oyeba ndenge nini ya kobokola chombo malamu esengeli osurveyaka chombo na yo malamu parce que ntango yo ozali kosurveye chombo te ozali koliesa yango mpe malamu te yeba te chombo ekobela ekobela impuissance sexuelle ekobela éjaculation précoce ekobela biabia po soki chombo ekoyo ebeli biabia c'est grave biabia ekondisaka chombo okomona ke chombo ezalaki maladi me ebandi kokonda ebandi kokonda ebandi kozonga moke moku mokuse tomonaka bana mibali ebele soki azali na maladi ya hémoroïde me ntango akoya monene oyebi ntango ozalaki nzoto mike obela hémoroïde me ntango obandi koya monene chombo ezongaka chombo ezongaka na kati me na ntango yo oza nzoto mike oyebi ke oza moto okoki mpe koya monene me batela chombo
bate la chombo mala. Oko tu nanga mama, baba te la kachombo ndenge nini. Ngai mama nuna kwa ebiso te chombo ndenge zali wana. E zali eloko moko eliaka malamu. Bilia ya chombo izala. Yo sikoyo oyebi bilia ya chombo te. Me ozali kwa kende kwa lia banzete. Ozali kwa kende kwa mela bankoro kwa kwa bankoro kwa lia bankoro. Oyebi te. Nazo ebiso ke na tangu ya kala. Tango ya Abraham, ba Noé, ba Tebele. Pe na tango biso pe nga pe na za mutu alelo te na za mutu akala tanto za kabana nike. L'air biso to bandi ko linga mibali sika to mona ka makambo te. Mukolo moko te ko kende pa na chéri ataloka bwana miso. Jamais. Ako banda ko karese yo abeti yo premier coup, abeti yo deuxième coup, ake abeti yo troisième coup, ceux qui vont continuer quatrième coup, boko bi cinquième coup. Kala makambo tozo mona ya lelo, tozo mona penza te. Na ba jeune garçon ako mi kaka na un coup. Deuxième coup eza difficile. Mais zo kande tango zo beta un coup ndenge wana. Moninga zo tonda te. Moninga asepeli te. Yo moko zo sepela ki na un coup na yo. Peut-être que c'est une éjaculation précoce. Mais au tiki moninga na posa. Po na nini po yo kontrola kachombo na yo te osirve ka yango te. Na tango akala. Bana mibali bazalaka kolia ndunda. Bana mibali bazalaka komela supu ya pondu. Bana mibali babandaki kolia malamu. Biloko bango bazaki kolia izaki kokota tina kati ya sexe. Po misise zalaka polele. Melelo yo. Ba chombo ebele koma na misisa bloke, moteur bloke. Na tongo chombo ezali kotele na suma lamu. Chombo ezali kotele mama lamu te. Chombo ekomi kolemba lemba pamba pamba. Chombo ekomi na ba caprice po na nini misisa ezali bloke. Ok, iko bloke misisa ya chombo na yo. O bloke yango na ba nzete. Po batu bayebi so babite o te. Ba koko miso chombo munene mulai. Yo so mona penza nzete. O kamata nzete o lia. To melanzete chombo ya munene mulai yo somona makamba boyi chombo ya ka munene mulai to boyi te mena ba vivifia mena ba nzete te na ba produits chimiques pete o bande ko mwana mobali nzambe na ngai makambo yo eza makambo esengela kingana ye bisabino po to bombi te lima mingi to ye ko mona ke bana mibali soki bango nyoso ba chombo ekufi basi ba kotula pe ba oyo ba chombo se komi na ba probleme soki na bongisi bino yango te basi bakoya kotula na mboka basi bakoya kotula na Kinshasa na Poto na Brazza na mokili mwa Afrika Asia Amerika tu basi bakotula soki ba chombo ebongi te esengeli ba chombo ebonga po basi basepela nzamba salaka mwasi po asepelaka nzamba salaka mwasi po atula na kati ya ndaku te aza na kati ya nanda kuna ina mobali mais asi akomi veve mobali nani akunano akufite mwasi akomi veve ndeko nanga oyebi susi mwasi azalaka nango te soki ozosimba ye na nzoto te ozali kosimba mwasi no na nzoto te mikolo eleki ebele ozali kosimba ye te yokela moninga mawa azali kolala na susi azali kolala na posa yeba yo kaka posa na yo papa sunga moninga o satisfaire ye na ba besoin na ye ya rapport sexuel bandeko oyebi mwasi abongaka soko uti musala tango yo uti musala oye opesi ye bizolo bi chéri comment ça va po soki bovandi muke bokoti na chambre bovandi kosolola bobeti un coup l'air bokolala avant bolala pongi bobeti susu un coup na babutu makasa ta baba e ba zero e ba ine bo beti un coup bon l'air si ko yo boliki bo la muka po mutu na mutu akene na musala bo beti lisusu omwe ndenge zala li ba leza ka bon li ba leza la ka te butu ya lelo to salite butu ya lobi to salite butu ya lobi kuna to salite po so mbumba to salite sanzo mbumba bo salite. Non, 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 activité non, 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 moi si azali ko yozo lata bilamba moi salinga kota na chambre
Koko tate na zola tabilamba ote. Ah, aza mwa sina yo. Yo koko mba chombo lenye. Chombo wale sengela muna kango. Ndeko nangai, na jebi sayoke. Bana mibali, ezana basi musu na mukilio yo. Mwasi wana sepe la kakaka na mobali oyo. Alie saka chombo na ye. Po ezana ba mibali musu su, akipaka chombo na ye te. Akipangote. Soki abali yo mona pasi po akipangote esale sala te taliete me mobali wazala kana susi ya chombo na ye ayebana neti na Kinshasa mibali babongisaka chombo bayebana otali alati patolo bite o aza normal po na nini po ayaka na centre tonga nzoto ayaka na centre tonga nzoto na veni kimbondo numero 164 mibali ya ndenge wana nde mibali basi walingaka po moi ça dit que mon balo a qui hôtel ni ça mon balo a qui lundi ça ah mon balo sort qui a zinga na osepela mais mon balo yo yo qui pourra chumbote qui pas angote aye bien te c'est que babon ça va chumbote c'est quoi mon balo ande moi na sort qui a balo bande ko parce que le chumbo ko comme faible au moins na passe hein mon balo est singé là ça na souci a chumbo na ye a zali ko lier sa chumbo na ye bilia o yo basala pona chumbo le ko la batu ebele baye bibiloko ya koliesa nango chombo te ngai mama ya bana mibali na sina sangisa na ensemble ba vivifia oyo ekoki ko vivifia chombo po chombo ezalata nyoso anzi na sala yango eza bilia ya chombo na pesa yango pe bakombo mususu kombo nango telemisa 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 mususu kombo nango nini lendisa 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 mususu kombo nango ezali po pikiliki demarer wane za la kakaka tan vroum ezali ya matindika te po mutu ka soki peza na demare te mo etambo la pe ezati na sale la bino energie konzo pe na sale la bino nini carburant ya chombo pona kobeta bakuhu ebele na sina na sungi bino pona ko sale la bino bongo mutu akufa kana intelligence na yete ngai nzamba pesinga sagesse na intelligence ya koyeba nini ekoki kobongisa chombo na yo eloko ekoki kobongisa chombo eza banzete te Eza banzete nzete mutu alamba kanzete pona kolia te ata mwana muke po akola bakobanda kolambele banzete bakamati tomati bache na kati yo ndeko za wana okola na banzete bongo chombo ndepo ekola yete ndeko kola na banzete nini nzete esaka chombo munene te bandeko oyo ni kambo nini kamata bilia ya chombo lamba lia toza na telemisa toza na lendisa bopikiliki demare energie konzo carburant na victoire tango zali kolia yango ezali kokende kofongola misisa ya chombo na yo ezali kokota ver verti na chombo chombo ezali kokola ezali koya munene mulai mpe soki ezalaki kobela ebiki soki ezalaki ya kokufa elamuki ezongi na bomoi nango konaissance ya chombo esi emonani yango nasengi na mokili mobimba mindele mpe bato mwindu bomona lisusu pasi te chombo ezivaka bobele na bavivifiant le produit à base des aliments pour nourrir quoi le chombo parce que le chombo doit manger le chombo doit bien manger pour être en bonne santé c'est très important ayo mutoza na Kinshasa esengelo ya na lombango penza na kati ya ndako ya bana mibali esika bana mibali ya solo solo baliesa ka chombo na bango esika mwana mobali ya solo solo aboko na ka chombo na ye mwana mobali akifaka chombo te aza mobali te kasi oyo abongisaka chombo bandeko ya kosepelisa yo ndako ya bana mibali ya veni kimbondo numero 164 na bandal mola nde esika mobali nyonso aza mobali esengeli vraiment ayeba te vraiment esika ya koreparer chombo ezalaka shofere nyonso azalaka na mutuka na ye ayebi esika garage ezalaka bongo papa soko za na chombo esengeli oyeba esika garage ya chombo ezalaka mutu azalaka ayebi azali na chombo te ayebi mutu azalaka na mutuka te soko tunie bakombo ya bagarage ya mboko oyo est ce que oyeba bon mutu azali na chombo te est ce que oyeba esika babongisaka chombo kasi oyo azalaka na chombo ayebi te no chombo er moko pe ezalaka na bakaprice nango er moko pe chombo ezalaka na bakaprice nango yango wana esengeli koreparaka yango reparation ya chombo ezalaka wapi na avenue kimbondo numero 164 na bandal mola kimbondo avenue kimbondo numero 164 chez mama israel la joie
mama ya bana mibali ngai wa bino nazalaka mama ya bana mibali na basi na bango nzamba tindeli bino nani mama nazali mama no ya molimo po makambo chombo boyo ko ebisa mama note ko ebisa pe mabo kilote ko luka nde ngai mama Israel la joie mama ya bana mibali mama ya bana mibali na basi na bango punga yo ko bombela ngali kamute atana tango ya kala bato bazaka ko bongisa bato bachombo bazalaka tala na mukanda ya Esther 2 okokende kokuta bana basi ndenge ba prepara ki bana basi babongisa bango nzoto ya bomwasi babongisa bango pe baloposo pomoko na bango soki roi yo ki elengi ya bana ye bande kweza makambo ebandi lelo te ndenge nini lelo na kacha mokili oyo babongisi chombo bazalate alors soki na mokili mobima babongisi chombo bazalite na mboka ya Congo ngai mama Israel la joie nazali mobongisi mibali ba chombo pe nazali mobongisi basi ba vagin na soki wana te nasalaka pe bataille ya bayamado na soki wana te na vimbisaka pe batolo mwana mwasi oyo azali na probleme ya tolo oyo ezali kwa munene te nazali pe mama oyo nabongiselaka bino basi mwasi nabongisaka ye olingi kokoma vierge nakobongisa yo elastiki ya makasi elengi na nzoto nyonso wana nabongisa nazali pe mama oyo nasalela bino bavivifien ya loposo banda namona makambo ya baikulokinone ndenge ebebisa bato nasala vivifien ya baloposo mpo na kovivifie loposo ya moto kolongola moto batache na batampon nasala pe vivifien ya misu kobanda namona bato bamisu ezokufa bamisu rouge namona mpenza te nasala vivifien ya bamisu mpe nasuki wana te yo mwasi ozali na probleme ya kobota mobali oza na probleme ya kobota nakovivifie yo nalingai naloba au nom puissant de Jésus Christ bolimbisi parce que bato mingi mpe baza bakretien te nazali mama oyo nazali mpo na bino nyonso mokili mobimba likambo ya chombo ezali likambo ya religion te likambo ya chombo ezali nde likambo ya libala esengeli libala ezala malamu na yango nazalaki koloba te ozali mwasi ozali mobali esengeli oyeba komibongisa chombo na yo obongisaka yango ekende kokufa boye te lokola oyo esi ekufi boye eza koku esi ekufa ekufa me soki esi ekufi okobenganga na nimero oyo ezali affiche 089-42-825 soki mpe esi ekomi boye ezali na maladi ezali kobeta kaka un coup deuxième coup difficile ezali mpe lisusu na misisa te lokola oyo okobenganga na nimero 089-942-825 mpona koya awa na ndako ya bana mibali aveni kimbondo nimero 164 na bandale mola bongo mpona bino bato bozali na mosika bato baza na mikili ya poto boyebe ete na Londres soki obengi ngai nakotinda yo place okozwa biloko soki obengi ngai oza na France okozwa biloko le meme jour ntango yo okobengango ozali na Allemagne okozwa biloko le meme jour na Belgique mpe okozwa biloko le meme jour nabosani te na Hollande Suisse bipai na bipai kasi mpo na bandeko mosusu oyo bayi biloko ezali sur place te nazali mama oyo mama na yo mama ya bana mibali po azali na susi ya kobongisa bana mibali yo kokende na Western Union ofuti mbongo mpo ngai natindela yo bakrisi na yo na mboka oyo ozali soki ozali na États-Unis d'Amérique en tout cas okopesa nga une semaine mpo ozwa biloko na yo mpo na kosalela poste a partir a Londres soki nasaleli yo poste a partir a Kinshasa en tout cas papa okopesa nga ata 15 jours soki oza mosika mais mpo na bamboka oyo ezali na baétats-unis d'amérique te bino bokopesaka nga 4 jours mpo na kozwa biloko na bino nazali responsable ya centre tonga nzoto nkombo na nga mama Israel la joie nazali kosala médecine ezali rekoni nazali rekoni na leta na biso nazali na mikanda naza na nyonso nazali rekoni na ministère ya santé nazali mama oyo naswanye bato ebele na mboka na ngai ya Kinshasa naswanye na Brasa naswanye na mokili mobimba oyo mpe ebele bayi kozolanda nga nasi naswanya bino deja yo mutu nasi naswanya yebisa moninga mama oyo asa swanya ngai soki obosani ngai kanisa nga mpo ata na ntango akala mpe nazalaka koswanye ntango nazalaka na kombo ya mama patience na Kinshasa
Nazali mama patient soit soigné ka sida. Nazali mama patient soit abimaka tangu nzamba to aloti sakanga kisi ya sida. Mama wa abimaka na television oyo na yebisaka bino ke nzamba aloti singa kisi ya sida. Ezali ngai nzamba za kokoba kopesa nga mayele bele ya ko soigner biloko nyonso ya nzoto. Nazalaka mama patience mais lelo na koma mama Israël la joie po nzambe ayaki kopesa nga félicitation pe apesi ngai kombo ya sika. Musala ya passe, musala ya bitumba. Oyo nga nazo salela bino. Musala ya kobongisa bino bachombo po bobota. Musala ya kobongisa bino bachombo po mabala na bino ezala malamu. Satan alingaka ngai te. Yango wana nzambe lokola monaki ngai mwasi ya kopikiliki aye kopesa nga mbote. Alobi Israël, félicitations. Mama patience ko banda lelo komi Israël la joie. Po osaleli ngai nzambe na yo mingi. Bana nga mibali satana nyokola kibango banzoto ya mibali mingi bakoma kibali impuissant ba mususu bayiba kibango bachombo na balabala soki basimbio kaka bochombo ekei ba mususu pe impuissant sexuel ejaculation précoce ezaponza mbasale la kamutu kaka na nzela mu na medicine nzamba itiliza kaka bato alors nzamba zo itilize bato na kati ya medicine zo itilize pe basali ya nzambe na ba medicine bongo na yango sikoyo nzambe tangwa moni courage na ngai. Atali alobi Israël a sali musala nzamba yeko changer nga kombo na koma Israël la joie nazalaka na Kinshasa avenue Kimbondo numéro 164 na tango ya kala ebele bomonaka ngai na avenue batete la numéro 20 poku neze pa na biso esika na banda musala ezaka pembeni ya Kimbondo na bandaka musala kuna epa na biso na ndenge nzamba akikopesa esika oyo. Ba mususu pe bomona kangai wa na limete na veni forgeron na soigna ba tebele bana chango bana limete ba mususu baze ko uta musika na bagombe bolanda nga na limete e singa nyoso na kienda kabino nyoso bolanda kangai Kinshasa mubimba bana brazanga na soigna kabino na rimbote rimbote numero 100 na mukondo boye biango na la cheme bino bana braza na soigna bino pe na rimongo pe na soigna bino wapi na riba kukuya boye bingai ezangai okumona kina komi kitoko makasi ezangai kobosa na ngai te na soanya ba tebele sida bakufa te na soanya ba femme stérile ebele babota na soanya mibali ebele otyombo ezali kotele mate kino na ndenge lelo na soanye pe ba mibali ebele nzoto na bango eye munene mulai na ndenge na bandi kosoanye pe bayamado na tolo na bosani te ezala bato oyo suki ezala milai naza na bavivifien ya suki do nazalaka mama tonga nzoto do nzoto na yo mobimba esika probleme ezali esika malade ezali ngai mama Israël la joie nazwaka charge wana nzambe akompanyaka ngai okomona moto azali guéri moto azwi so solution na ye mpona kosukisa nakopesa kombo na ngai ya mboka kombo na ngai ya munoko ya mboka ezalaka nazalaka Rahel kumakamba patience wana eza kombo na ngai ya mboka olingi koyeba kombo na ngai ya mboka kombo na ngai ya mboka ezalaka Rahel kumakamba patience me kombo oyo bino botindelaka nga mbongo na western union to na monogramme ezalaka kombo nini ezali kumakamba patience donc tango zoke na monogramme bien na western union okoyebisa bango kumakamba patience na yango okokoma yango ku lokola kulutu ma lokola makala ka lokola kala mba lokola mbabola donc kumakamba patience patience kako ya ba français kumakamba patience donc ku lokola kulutu ma lokola makala ka lokola kala mba lokola mbabola ou bien mbango bon sikoyo sokoki na bagence mosusu komisa kombo na ngai ya mobimba Rahel kumakamba patience c'est à dire H ya hotel W ya western A ya ami H ya hotel E ya Emma L ya Lily na E ya Emma
na suka. Donc Wahele H W A H E L E na suka. Kobanga te nazali mama oyo nazali responsable. Nazali responsable, nazali une femme mariée, mère de 6 enfants. Kombo nanga mama Israël la joie. Ndaku nanga ezalaka na veni tonde bongo hôpital ezalaka na kimbondo et pa na biso na veni ba tete la numéro 22 kasi nazali mwana ya bandal oyo mutu moko ya bandal akoki kobunga ngai te bongo Kinshasa mobimba bayebi ngai Brazzaville mobimba pe bayebi ngai nazali mama ya lelo te. Nazali mama ya kala oya banda musala na mboka oyo depuis l'an 2000 l'état azaki ko pesa nga mikanda te po nazala ka mineur kasi aujourd'hui nasi nazwa mikanda po ba témoignage ebele na kati ya mboka na nga pe na bamboka bapaya surtout na Brazza nazala ba témoignage na maladie nyonso na soigna bato ebele na mboka oyo nga na soigna ka mutu asanzo to mike po aya munene pe na soigna ka mutu asali mukuse po aya mulai pe na sala potopoto ya bana po na kokolisa bana mbangu mbangu nga mama Israel a jour na kotuta tolo te ezali kabo ezali makasi na ngai te ezali makasi na nzambe yango na moyena tuta tolo eza te nga nazali mama oyo na kosala lo musala na yo très bien. Yepisa nga problème nyonso ezali kotungiso na kati ya nzoto na yo ata koza problème ya chombo te omona ndenge ngai na kosoigne yo na ngolu ya nzambe okozwa solution pe guérison oumeli mingi na bokono ya rem kongo pasi hemoroide bimusaka makila misu na yo ezali komona malamu te problème ya minu loposo esi ebebi mwele batampo makwanza mapalata baloto babibo banduta batampo baboye na boye nyonso wana makwanza mikusa kwakara mwanza njoko ndeke nyonso wana na bambende mobeke na biloko nyonso enyokolaka bato ezala biabia po biabia nde eza maladi minene maladi munene oyo ezali kokondisa bana mibali ba sexe sexe eza kokonda eza kokonda eza kokonda na biabia bahemoroide eza bamaladi moko ya mike mike oyo nga naswanyaka bino ofele mpona kosukisa merci mingi na papa Lusolo oyo azali DG na biso nzambe apambola bino nzambe apambola bino namoni mpe awa réalisateur na biso nzambe apambola yo nzambe apambola mpe tadinga lapa nzambe apambola mpe tientimba merci mingi na mokili mobimba esika bino nyonso kolandi émission oyo ya tobata mabana tobata mabango tina suka tobata batala te bayoka te bamona te bana tobatamisa bango tolandaka totala émission na biso na lere bango bakei classe tona tokotisi bango na bachambre na bango totala émission na biso to okoti na kati ya chambre olande émission tobata mabango tobata mabana mpo bango bazala makambo ye bakotongo to sikoyo tozwi ntango olandi na ntango ozolanda émission na yo koezite te mpona kobenga benga mbala moko na ntango oza touché benga na numéro ezali affiché kobenga ngai naza mama oyo mutu ayokaka soni te koyoka nga soni te naza mama oyo nzambe atindeli yo mama ya molimo mpona nini mpona solution ya probleme ya chombo na yo merci beaucoup tosuki wana mpona lelo kasi tokokutana lisusu na numero mosusu mpona kosolola makambo mosusu par rapport a badoléance par rapport a makambo ebele oyo bino bozali koremarke na kati ya bachombo na bino bademande na bino soki ezali ebele koyeba toujur kaka na kodemande nzambe apambola bino nyonso apambola mpe papandre na Londres apambola papandre na Londres apambola mpe Naomi apambola Naomi na Hollande apambola bino bakongole nyonso mpe baafrikain nyonso ya mokili mobimba na afrique partout parci parla nzambe azala na bino bino mpe bana Brazza nzambe azala bino nga mama na bino naza mama na bino mama international mama ya bana mibali musala na nga musala kobongisa bino mpona mabala na bino banzoto na bino mpona mabala na bino bobota bana ebele bobota botondisa mokili ndenge nzambe alobaki remplisse la terre merci.